Bonsoir, bonjour, bienvenue na chaîne na ngai Naomi la belle. So eza première fois omona ngai, nga kombo na ngai Naomi, nayambi bino vraiment na motema monene, na motema ya kofongwama. S'abonnez-vous, bo abonner na chaîne na nga, bo aimer, bo liker, bo commenter ba vidéo ya mingi ya différent ekoya, ekoya ya minene. Boyebi ngai nayaka na ngai na ba conseil, soki obandi kolanda ngai depuis, donc oyebi mwana bino, leki na bino ayaka na masolo ya kitoko, ba conseil ya vrai vrai. E ba conseil na ngai napesaka mpe mingimingi eza mpe baoyo naleka nango, ba expérience naleka, namona ba expérience mpe nazwa. Ok, yango wana mpe nayaka nango. Lelo na yo olobela ba parent, papa, mama, oza na milieu wana, donc na yo olobela bino. Nde bomoi na titre na ngai, baparent oyo, bino oyo bokotelaka bana na bino, ata mabe nini basalaki, bokotelaka bango. Esala bino ndenge nini tonke boyebi ke mwana bino asalaki mwana ya motu mosusu mabe, e yo okoteli kaka oyo ya yo? Esala bino ndenge nini? Bosantaka ndenge nini na kati wana? Eza mabe kokotela mwana oyo na buzoba oyo asalaki. Na koloba, excuse mpona langue, totika kokotela bana tonke basali mabe. Mwana asali mabe, ogangeli ye, olobi na ye, oyebisi ye: "Mwana, batambolaka boye te na mokili. Nzela ozokende, mwana na ngai, okende ya mabe." Balobaka miso mokolo emona mosika, emona mosika. Mais yo so papa, mama, ozoyebisa mwana oyo te bavérité, ozoyebisa mwana oyo te, ozokebisa mwana oyo te ndenge azotambola. Mosala nini ozosala? Oza koéduquer mwana nini? E mwana mpe ntongo akobota, ye mpe akoéduquer mwana ye nini? Totika biloko wana, papa, mama, totika yango. Mwana asali mabe, yebisa asali mabe. Kokotela mwana yo te, mpo kokotela kaka mwana yo kaka bongo, moko mosusu mwana osalela kaka moko mabe makasi, baloba nini? Papa oyo eza mwana ye. Napesa bino exemple: papa oyo aza na mwana ye ya mobali. Mwana mobali akota akota na bajeu oyo omoni, bajeu oyo ya mabe, kobetaka bato, kotekaka badrogue, komelaka bamasanga. Donc ayebi mwana ye asalaka mabe, mais papa nakotelaka mwana ye. Mokolo moko mwana na ye abetaki mwana bato, mwana bato akoti na hôpital. Papa nasali nini? Atelemi liboso ma ya bato nyonso, alobi: "A mwana ngai, mwana ngai asali mabe te." Mais mwana akotisi mwana bato na hôpital, obi mwana asali mabe te, bongo so abomaka ye. Oui, okokotela no mwana na yo, okokotela no mwana na yo, oui, c'est pas un problème. Kotela na mwana ndenge olingi, mais soki asali mabe, oyebisi asali mabe. Yo koki koencourager mwana o te acontinuer mabe. Baencourage le mal na le mal te, non, okoki jamais kosala yango. Mabe eza mabe. So mwana asali mabe, olobi ne vérité, oyebisi ye oyo osali eza mabe, mpo mwana mpe ntango azokola ayebi ke: "Ah te, papa na ngai abandi koyebisa nga boye, mama na ngai abandi koyebisa nga boye, nga mpe te nakorépéter yango te na bana na ngai." Ocomprendre? Bozocomprendre nga? Papa, exemple nini ozolakisa mwana yo? Mama, exemple nini ozolakisa mwana yo? Ka soki a moto asali boye, yo mpe sala ye mpe boye. Oh, moto oyo afingaki nga, yo mpe finga ye. Eloko nini ozolakisa bana na yo? S'il vous plaît, vraiment, bochanger. Soki oyebi ozalaka bongo, osala makambo ya bongo, change, mpo bana mpe ndenge bazala wana bazokola. Mwana so ozomesanisela mabe, ogâter mwana mabe, ogâter ye, akóma na baâge ba 33, ba 32, 31, azosala kaka mabe wana, mabe wana, mabe wana oyo efale ostopper yango, efale oarrêter yango depuis na âge ya mokie. Na âge ya mokie okoki kobongisa nzela. So nzela mwana eke zigzag, okoki ozongisa nzela ya nini, ya tout droit. Mais soki mwana déjà akomi na âge ya mokolo, nzela wana eza kaka boye, zigzag kaka boye, olingi ozongisa yango boye tout droit, esimba esu te, ezala difficile, mpo mwana wana akoli déjà, akomi déjà papa mobimba, akomi déjà mokoli. Loba nango Kofi, akomi déjà mokoli, ozongisa na nzela wana ya droite, loba ye moko, mais ezala difficile. Yango mwana so aza déjà mokie, lakisa ye nzela ya bien. Lakisa ye nzela ya ya droite. Ok, merci ndenge bolandi video oyo. J'espère que bozwi yango na ndenge mabe te, bozwa yango na ndenge ya bien, epesa bino force po boza baparent na biso. Tolingaka bino makasi, tolingi mpe bino mpe boaider biso, boaider biso vraiment so tosali mabe, mabe, mabe. Ok, merci, bye bye. Nakobanga bino te, nakobanga Nzambe na ngai.